Luka bato nyonso bokolanda masolo ya Congo lelo. Ata parti oyo okata yango otindela mosali na Nzambe oyo nkombo na ye kotangama na quartier moko et puis na commune ya Limete. L'homme de Dieu, voici l'homme. Pesa nga video wana. Lelo na tongo nakokaki te avant koya émission ya lelo. Ba appel tellement nazwi. Ba habitants ya quartier oyo babengaka yango quartier Salongo nde boza komona ezali na avenue Liberté na commune ya Limete. Ba engins wana boza komona wana balobi, il semblerait nakoloba, nalingi bato nyonso bakolanda ngai awa bakomisa message oyo epa l'homme de Dieu. Voici l'homme. Balobi ba engins wana boza komona ekanga avenue ezali ya mosali na Nzambe. Ederangeaka population ya kote wana. Mbula soki ebeti ya pas moyen. Moyen bato baleka ezali te. Ekanga avenue. D'ailleurs avenue ekanga ba habitants ya kote wana bazalaka na mituka, moyen baleka na mituka na bango ya te. Botala ndenge ezali. Bokomona nyonso wana bato population wana bakotanga kombo ya mosali na Nzambe. Yango nalobi moto akolanda émission ya lelo to ba service to ye moko l'apôtre atala wana bomoni avenue, bomoni mituka ndenge ekangami, balobi kutu nde bomoni na nsima mutuka ya vert ekoma nango mpe parking, bakoma bafutisela yango bato bambongo. Leta azwaka mbongo wana te, mbongo wana ekenda nango na bapoche ya baindividu, mais population aza kokemba wana. Yango ndeko Moïse Mbuya alobi baservice oyo ekolanda ya pasteur to mpe mosali na Nzambe, voici l'homme, soki ali ya yo te, esengeli koluka na lombangu mosali na Nzambe kokende na quartier oyo, parce que réputation tokomona nde ezali kotangama kote wana. Nous avons dit, mais toza koluka bato oyo baentouraka mosali na Nzambe bakomisa message na biso. Si et seulement si ezali baengin na ye, tokoki awa te koaffirme ke ezali ya ndeko. Voici l'homme, le message est passé. Mama Fifi Masuka Saini, nakobwaka lisusu message. Province ya Lualaba, bacommunicateur, bamembre ya cabinet, bato ya parti politique, eyali na bato bakotambwisa nkombo ya gouverneur Fifi Masuka. Ye wana il faut azala candidat sénatrice, ye wana il faut azala candidat gouverneur, mais nani baza basuppliant na Assemblée nationale ya mama Fifi Masuka? Nani suppliant na Assemblée provinciale ya mama Masuka?